merci na bino batibozo li bakuya kolanda biso na mokolo malelo na ezwi ezali bongo branche moko to chano seon di Congo bisiko to nganga kalokola bakongomani bisiko to panza kato sasa ka bisiko to tombola ka mongongo pona ete mongongo mabiso boyoka na molongo mobimba bisika oto chaka nzete na litono pote to benga ngoma lamo bisiko to zali ko panza ko sala éveil patriotique ya ko conscientiser ko sensibiliser pe ko mobiliser pe ko longola peuple congolais na bolema esika oyo to telemi ko sala mosala ya Jean-Baptiste esika to eloko ba sinzili pona ko beta mbela la tango to moye le kambo ete peuple ayeba mwa ko zonga sima peuple apusa na la tamo lato moye tumba peuple abunda pe a résister na baloki oyo ali bongo le tamo ni l'état assassin bisika oyo to telemi lokola bakou kozela liseko ya république démocratique du Congo bande ko balandia ezwi ezwi matondo makomela bino bipai biso ezwa mibino petika ete kimia nzambe tata eingela omabota mabino. Merci encore une fois à l'abonné à la biseau à Océan du Congo. Bon, continuez à s'abonner massivement à la chaîne de la Libération. Bon, vous allez à la Bongo des cités. Mais la Bible va vous dire que vous avez l'émission 10 débuts jusqu'à la fin. Qu'on partage, qu'on like, qu'on tient à commenter un peu si je suis fait. J'aime. Tika Nzambe Alola à Pambola Bino. Ezui Ezui partout dans le monde. Ezui Ezui dans tous les 26 provinces. Ezui Ezui na ville province ya Kinshasa. Ezui Ezui li kambola motote bandeko toko panza poke toko beta toko sasa pe toko tele mapola ba valeur kasi yambo penda toko tele kama mboka la biso yako na bato nyonso oyo bazongi simpe mape molimo na bango epa ya kolo tata po ete liwa ezali inevitable ndenge bolobaka lokota ya lefa lance liwa ezali bongo nzela ya biso nyonso kasi toko kufa na lolenge oyo elongo banete kasi lokola kolo liwa ezali nzambe na lolenge nyonso bato bako kufa seke yo mokonde alingaki esala mabongo yango tozwa mwa minute moko ya kimia na baye bakufi na mokolo mwalelo matondo makomela bino nyonso pe mbota maelamo na bato nyonso oyo babotami na sanza ya misato wana bisika biso ezwa mibino boko bongo komilengele mpona kosala nteke kolia mwa eloko ya mwa lotela na bambotama ya bino kasi bobosanaka te nzambe azala liboso na bino wana namoni bongo Pascal Pembele kabo ya lompuisa kozala bongo moto na mabete po ati ya mwa foto ya mwana mboka Pascal Pembele honorable wana na South Africa na mboka ya apôtre Doudou Sambi pe na mboka ya nana ya Lompinga Guy mère double hein, Guy Lompinga petit frère propre pe na merveille ki toko na mboka patrie itumbili pe bino nyonso boko benga biso toko talisa ndenge ninga na Bruno Mimbenga tomi bongisa po ete tokomela bino vraiment makolo yali bongo na nzela wana boko mona mwana mobali wana honorable Pascal Pembele l'homme de point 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 boko yeba karate molonga naye po ete ya nkuku ekomema boko na poisa kasi totombeli ye mbotama elamu wana bomonye mobali kitoko bomonye bongo akomwa mota kasi azali bongo ya bato wana ezali biloko ya papa kasi ya bana te kotala ye miso te lula ye pesa ye maboko Pascal Pembele ono motema ya point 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 mbotama elamu ndeko balandi tokota na mama ya likambo na biso pamba te esengelaki bawoyi bazwa lokumu mpe bato babotami lelo topesa bango mpe ya sanza ya mars po ete ezali bongo sanza na bango kasi ezwi ezwi likambo na moto te bandeko tokobana nanu kotala ngobila kabu ya lompuiso on échange pas l'équipe qui gagne totelemi bongo na mayema tali ngobila assassin ya banunu oyo yalaki bana ya ngumba ville province ya Kinshasa alobi akosala makambo asalaki na banunu kasi peuple azali kotalisa ye koloba ete awo ezali bongo banunu te mobomi okoyeba suka na yo ngobila asepeli abebisa misolo mia leta baikongomani bolataka nkanda ntango ezwi ezwi ekoya liboso na bino azwi misolo mia oyo bakoyiba abengiseli biso couple ya grand pe mpo lokola baikongomani balula biloko bya nsoni biloko mabe lokola bamoni ete mwana mobali wana na mwasi bwaye bakosala sukse kongola alingaka biloko bya bozoba oyo mboka elini okipasio kagama akomenanse biso misolo oyo bakokaba yango kokaba
Olie ba bengisa bana mboka ba pesa bango poete to ba police to ba fabo ba sala mosala malam pola gelo bunde tumba bango ba ko sepela ko bebisa misolo mia leta pena ko tala banyama ya ba kongo mai na sima ya kolanda oyo aza oh Seigneur Jésus de kolanga boli na problème na bisote mais ya pas ces ali ete kaka lolenge bonyati makolo boye na souffrance peuple congolais bozongi bo bino success ili pour ezali tu sens bo tuna ba ma famille tozalaka contre binoté mais pas ces ali ke na moment o bino boko ya moment o mboke za mabe ba kambie kolo congo lokola bali ba rebelle ba assassin ba to bazolinga ko détruire nation ba za ba étranger ba za ba congolais té bo soka za mona congo na kini bo peto na ye nyangala kato la latisi bino wala boko mona na kini bo peto mbongo eko lia maya pamba bako sakana na yango et puis bato lolenge wana bino boko bete na bango maboko mutu boko ko lekala ko défendre ye mi solo mi bibi po bana ngola bango kuna na mboko na bango ba ya bafuti bango caché kacha bafuti bango eko eko sala mosala ya kolongola biloko ba poubelle oyo totali sama na bango tolobi ba plastique wana ezali mbongo ya république ba inondiso boko mona ne koyiko sala mosala bande kolanga ba plastique ba sala kango ba faux sceptique ba matiti wana eteka maka po ezali ba gaz biloko misusu bia 16 ali ba fume soki to débloquer misolo kongola kozanga musala te kongola kozanga musala te ba sombi espace ya monyenye ba chayi ba kongola ba lokotaka ba plastique ba plastique ba plastique na nzela soki ba sali ba kofuta bango bala mote tala mbongo eke ko beba la groupe wana couple ya pola ni batala mosala ndenga ali na tai ya monene ya malamba boni mobai nene mokusa na sima balinga yepo ba pesa embongo bako ba makangu na bango politique ya ba hi politicien ya Congo ya ngwala po ba ko lula mosala mosika eko pesa bango étrange boni mobali oyo alingi mosala monene couple la bako sala succès parce que na monde bato bako tala bango mobali ya mokuse alo baka malamu tena kini bo peto ezangi biloko ebele opération échoua okie kobimisa motango ya misolo po grand père aya akosala nini akokombolo na Congo akosala eloko nini tango awa twali na basai sai na besobe twali na basiatula na mikila bapaya bokwa kobengisa pe bango baye basali kilo bopeto. Na yoki ndeko musolobi, boyoki yongo motema pasi pola nini, gouverneur asali malamu, fali pupa kene yoko bete la kani liboma, liboma, liboma. Ba mayo boko mela, bako melisa bila ba mbongo, bako pia bila bache masuba, ebeli si kongole liboma. Yoko kompare, li kambo ite libo peto ya vil, na kano fali ya kene yoko beta, na nabi eske fali, nenga bete kina kani, na merite angote. Wana ezali kambo ya salibrite eali likambo ya bopeto ndeko wana ezalaki ndembo bokomparaka likambo boali na moto ya liboma babebisi bino bongo bakotisi bino biloko bia salite po bosaka badeba inutile oyo bakoloba likambo bopeto epesaka maladi grand père ekosala bopeto ya nini soki babengisaki peut-être na bato ya théâtre na makambo etali culture biso tokoloba yango te parce que ndenge babengaki bama famille mais néanmoins gouvernement ebengisaka bato na makambo elongo bali te tala mafamille koya a bozongi mafamille epanzana ndenge mpe bango ndenge banyatia na bozongi bakei babebi mboka na biso ezali mabe mboka ezali na pasi esengeli te misolo mia leta oyo ekoki kosalisa bakolo mboka ebebaka bongo totalaka makambo oyo ezala bavaleur tango tolingi tozala ba copier ou ba copieuse tozala ba lik tozala ba lik ya malonga lik akomi azaki na Yesu te abande kolanda tango toko copier lolenge ya baninga Mobutu sese seko kukungwandu wa sabanga
abenga ki Alina Foreman. Et rapporter que quelque chose na Zaïre. Abenga ba Yvonne Tchaka Tchaka. Abenga ba Kassav. Mais on y a bien un retour, y a un peuple, ça l'année. Nyonso wane zaini pobo konzealite na Congo. Moto nyonso ako kambamboka na lolenge o ya sepeli. Soka la buki la tongo asa ilikambo. A propose chilombo, chilombo konzima po chilombo bo konzealiki ya moibi. Chilombo ala decision te pobo konzealiki ya kizobazuba. Soka zalaki eli na peuple. Mais algaga zala la mo ya suka ya kolobaka na nation. Lokola bo konzealiki ya kizobazuba, zobazoba, esengeli ba kenda kakoyoka na kakoyoka laka. Poye alobaka. Soki ba yokanite, ikusimbate. Lolenge sikoyo, nakati la ba konzi wano bako kambekolo, Moïse Katumbi atele mingbi, makambo ekole kate. Kabila atele mingbi, makambo ekole kate. Ndenge tozali awa, soki asoloni malamu na Kabila na Moïse Katumbi, ndebo moni afungoli porte ya negociation. To akopesa bilo maponami, oye akolomba. Bon. Mais il n'y a pas ce comme si quoi les alinines. Le col là-bas, quand il y a un canaté, la cuisine interne, la bango, la boyo, la bango, moto et copela, t'as la passe et zongé les bisous. Kokanga, koboma, kobeta, konyoko, tango nga ina yoto kolala, tango seya koloba, yo lingo luki lo seya makam, nenge moussa lo bilango seya, yangonde ozangi bilamba, okanga mikanye lamba la moko, nanin mama nanga Congo soki ebongi bon la Congo kozanga ni lambate mais tika na ebisonan omonye lambo na lacho eza Versace hein er na zaka mtaba griffe mais nanga na longolo na tangi soza Versace ça veut dire na on saboter Versace parce que mboka langeza malade. Tant on a okangali puta langa boy angola boy. Po na za na taya ko bunde tumba. Na na tine ko petika ba fo de tete. Na ego na kata de kolo kolo. Po na le kakalango. Po to na mantanga batu ba ko kufu. E la mai zani. Na ko lukane bande kolanga ba tong silanga robe ya angola, ya mpembe, ya bule. Il y a moindo, il y a moindo la balosa dans mes missions. Quand la tina bilambate, bilambé a l'icapoto zipanzo, ton de polanga. Ton bon maman va défaut la bisso tozakanango. Pourquoi bina bolibo qui est la futilité? Pourquoi bina boligibo salaka makamoko et zangitina? Na place au top bounde tumba. Nikolanga nita babe asokela nga bilamba ona kokakukula tete msiwa kabila aba ona mwaswana eh na ebi nita babe tete pupa fana c'est quoi sokela nga une affaire ya 4 mal de saka me amine acha ba complet ba bijoux abino bolata ka acha ya ba sapato acha ya bilamba ba chino bani acha ya ba sac mais motema nanga ezole la ana tena biloko ante la kabaka ngoba to se ba esaki ba fungole bazo la kabaka biloko mwana mwaso na ko atinda ka deputi 4 valises a 4 sacs teve monene a 52% ba bijoux ba nini na lobi na za na tan wala tele ba sapato ba ketch de kolanga ana tena na mte mama de la sokela ka ngape valise super ba nini ce qui est là, c'est que je suis là, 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 je yo kwa nisi Kongo eza malamu, po muto lata ka sepe laka.
Comme si tu as un perro, tu as un peu de temps. Tu as un peu de temps. Tu as un peu de temps. Yo kanisi mboke za malamu mutakolinga sala mama mboko za mabe atopa kwa mafuta atosali fie oko magamo koko oko mi magamo koko poko ngwela ngo malamu te bako sabote ba tufelo so lati we wana na ikongolezi mawa mboko la bangwe ko kufa chisheke ya ko boma mboka ta bangonde ba utamba ba fie ba bitula ba pere ba koma ko finga biso lo sentiment za te malamu kuto bata makala ndaku tombi malibanda posa la imilie za milie ya bato. Et ce Congolais, ça quoi le bateau Congolais? Na milliers pesa bateau. Tout ça qui s'abat force de Kolanga. Quand na yo pogné ça l'ango ma bête moza Congolais. Oza Congolaise. Oza Congolais, oza Congolaise, tous souffrir. Il faut Félix à l'ongwa. Pour y a son copéré de Kabila. Malheur est wana. Félix a reçu la Kabila de l'autre côté. Félix plutôt quand est Kabila n'est au bangi ça y est. Les noms Moïse Katumbi loka bazonga na Kabila basali front. Félix a zoko kabangote. Yango boni victime ya ba François Béyao. François Béyao a sengi ba sambi ça y poni ba oboye. Pona ni bazo boye. Fo akopanza mpoke. Ba pêcha foka na yemona. Ba empêcher ba membre famille na. Mais ya senga lo bina lingi justice. Ndenge Dio mindonga la senga ka justice. Asamba asamba. Place basole ka ya pédophile. Mais tant ka senga ka justice a dévoilé ba secret. Comment Brazzaville les a la horté et mi ma premier pays producteur ya or. A expliqué ma kambouana. Dio basamba te. Papa quel est loco. Les gens qui justice sont favorables pour les gens qui ont été. Qui est-ce qui est le travail est le travail. Il y a des gens qui ont été en malgré l'intimidation. Les loyaux, ils ont été dans le quartier 3. Place au baquet, ils ont été à Est. Le quartier 3 est comme le Est. On est à Zoua, à char de combat, à Mayamoto. Ba minduki otomoni wana ba bimiseli ba tubachele ngona quartier 3. Olema ke ngona na est pa ba intimider Kagame, ba ngoba chango awa na quartier 3. Pona nini? Ba lingi ba empêché. Bana oyo bako o 7 ans. Bana o bako tombola mongongo, po ba lo ba ke biso to boy criminalité, to boy assassinat, to boy ma force commune, to boy ma benyo so ba osa la biso, to lingi to tele ma poto bunde tu ma Félix habité. Bino ba okwe sa pouvoir nanga parce que pouvoir nanga zali na pesa accès na Kagame, Kagame akoti sabino, Kagame boma bino, Kabila sala bino nenga ko sala, ponga na tika la kala tapu na tambo la tapis rouge. Ndé ko langa. Ato zo liana oza na ngoma bété. Ozo bété ba boko fachi béton, les opinions na yo, mais yo zo souffrir nanga ndenge moko ndé ko langa. Ozo souffrir nanga ndenge moko bato bakufi lelo nzamba permettre bango bakufa melobi oyo bitelo lenge niyo kokufela ende kolanga torture ba osa lelo bato la prison makala po bato na baza peuple bazo revendiquer ba droit na bango eza nango problème te mais oyo nzamba kozongisela bino ekoleka wana ndeko langa ta musu bango nzamba sepele bakende bongo mais yo kokena oyo ya lobby ta musu bato bakolobela ta yo te. Ne voilà nga la banga nga muntu te. Na banga nzambe kolo na pema. Na banga nzamba saka dalilo basuka pola moto. Congolais. Tolonga ko za banyama. Po baso pesa ozolia. Ne voilà nga to suite 10000 dollars lelo. Loko le belé a population baso lela. Yo ko sin 10000 loko ko sana ngwelo. Oko mona ko simbe 10000 papa po la ngola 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 ndega sele comprendre. Oye le suka ko puiser le to. O bozo nyo ko mapasa. Mino ko se Félix za na kimia. Félix a la kimiate. Félix, c'est que nous avons la kimiate. La kimiate. Si on a la kimiate, Félix a la kimiate. Félix a la kimiate. Félix a la kimiate. Félix a la kimiate. Il a la passe. Il a la passe. Oui, il a la passe. Bila bozo mona teke loko nyoso bozo ni ngabosa na Congo tala soit disant bato ba kende ki po bazala ba sale loko moko pona union sacré po ba soutenir union sacré ba jeune wana lelo bazala kokuta na bati ba mimba panzani. Biloko na bino eza ya malonga te, vous êtes sous malédiction. Po nyonso bozo sala eza ya malonga te, basuki wapi lelo. Bapanza likolo soki ya 20000 to 10000 bapesa ya baona bati.
omoni ni maso ba chebino peuple congolais et bongo ya bo peuple yo sepela batali yo moto nyama ba limité yo est-ce que soko sali mosala na yo na épargne na yo okozo ba 20 000 10 000 yo moko soto bundie tumba malamu ya ba valeur ni kulanga to bunda ndeko langa makambo ba osala biso za dini ya yo te soko kutu l'étranger ozo sala musala bazo respecter o combien plus fort na mboka na omo ndeko langai Poutine fait peur na bato ebele to sala besoin ya bandeko la biso nde bazo kufa kuna na Congo o bino bozo ba Poutine mais boyebi ke bandeko na bino ba kufa kuna na nini na Ukraine na makambo ezo sala mon frère ya Ukraine e botame lo na lobby combien de morts na est bino boki ma ya Ukraine ya lelo o bana bino botinda bango kuna o ba kufi na est nani yaoki bango mawa fos komina mokundaka na maluku nani yaoka bango mawa ba fos komina bo sala lelo nani yaoki bango mawa nani yasoka bibemba kongo mawa depute aki ko chola batu likola $500 ba tango pe ba kufi na mawa o ba filme yo depute ozo ede na $500 pe ba filme Pande kolanga. Problème na biso ya conscience. Congolais to soit conscience. Totel mande kolanga. Lelo ba komi na phase mususu. O papa zoya. Papa zoya. Papa zoya. O ba distribuer nde kolanga. Ata ba papa. Boko ya na bokonzi ni. Parce que monde mon bébé que Félix a gagné qui m'a polarité. Pouvoir na ezay illégitime. Ce qui papa ko longa bako na ekoya. Ça veut dire azo moto nyama. Boko na mboka ni bozo ya ko sale. Kapo bolia la tour na bino. Ne ko langa tona bisela beza ba visite ba tuti. Tola ba visite ba tuti. Biso tozo ke na ambassade ya Belgique. Non parce que eza roi azo bela, non parce que roi azo sala ba. Biso to ke ika ko pesa memo. Koyemi sa bango ke to lingi coopération ya biso na bango te. Ce qui n'a pas de justice. Tu as vu qu'il y a une ambassade en Belgique. Quand le Baba belge était maltraitant, il y a un salaire qui est là. Le langue est là, il y a un salaire qui est là. Il y a un salaire qui est là. Il y a un salaire qui est là. Il y a un salaire qui confirmé que Bino Bozali est assassin et patriage. Parce que Lumumba était calciné. Mais ce qui est là, il y a un salaire qui est là. Ça veut dire que tout le monde est allé, il y a Paul qui est allé, il y a Batata, la biso misu so bakufa kina bango les ali. Alors to keka ko senga ke justice est salama. Donc roi na ba valeur na ye, na respect na ye, akoye ko ye na mboka ya batute, tant baza na ba conflit, baza na ba problème. Et puis roi soka soki ta na mboka, ayaka po na paix. Akoye ko ye te na mboka ezala illégitimité o bango so ba belge ba yebike, ndeko na bango belge a gagnaté. Donc, ce qu'on a fait, c'est qu'on a tenu à Koya, qu'on a sa coopération dans le Congo, et ça a une provocation dans le peuple congolais. Il y a la tine à Bissot, le bateau tourne à Bomoto. Donc, il y a une bosse à l'ambassade, donc il y a une fingate, il y a une bosse à Bangote, il y a une bosse à Bissot et Sili, il y a une mécontentement à Bissot à Bango, et il y a une justice et Salama. Il y a une foutue à la République démocratique du Congo. Il y a une bosse à Téléma. Il y a une bosse à Bampolo, qui est à Téléma. Bala ba patriage ba tele mabala ki sabiso ba nzoto ba patriage na biso parce que bango ba boma plus de 10 millions ou bien 10 000 quelque chose comme ça bala ki sa nzoto la bango to zo bango nyoso to ya kokunda bango po to siko lekolo la biso parce que nous avons aussi un sérieux problème ya mabele ba patriage ba bunda bitumba ba kunda bango te milimo ma bango zali kote lengana esengeli pe Congo po zo moko ya kimia. Et c'est ce que je veux dire. Alors, si tu as dit que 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 tu as
mutola toko kundele mboka bazwaka bilamba na ye biloko na ye batu bavandi bawangi balobi makambu pe bazwi biloko na ye akaye ko kundele ngona mboka soki bosali ngona na lolonge longo banite epesa kakufa na libota wana yango biso le tolobi toko kela Belgique polo kotongo na mongongo otani sabango bosenga na biso bakongo mani nini tolingi toko boya mutu te peto koboya pardon ya motote soka sengi ya ngono lolenge ya kalamu ya kimia pamba tetu ali pei laiki bolimbi si elelo komoko ya fungula ya malamu soko kolimbi sa te bongo nzambe ndo kolimbi sa yo to ali batola bolingo metolingi kimia yango ta motoko sisa wana to kobenga bayiba panzi sa otali sa bango biso to zwi bomoto pone kolo wa biso posa na biso ezali nini pona regime oyo posa na biso ezali nini pona este na biso ezwa kimia to kotali sa yango amolongo mobimba pe mapanje sango bakozo yango bakotia ngola bitando eke soki nde baboyi mongongo na biso koyokama nde tokotalisa o nini biso pe tobombela si ali boko twali na posa ya kimia na ekolo wa biso kimia na biso ezali etumba na kagame tokobunda naye na lolenge nini soki kagame aboyi koyoka mbela na biso tokoyebisa tokotindela ye makambo eloko misige ya monkeri na miss rwandaise makambo ya lobi lelo batu boko seka c'est ridicule et ça insulte la mise au monde tango bino boko sepela biloko boko komi weto ndi kulangai totika osakala la ba valeur na biso biso etumba la biso yali ya moyibite ya lokoso te ya bilamba te ya bondumba te ndi kulanga soki alaki pola mibali ende ko tango musupo ya ni televizio esoko kutena nga bokotela nga na deuxième regard kolobi mama abota mwana mwaso ali mama metina ebiloko ani ali te twalinde la posa ya kobundela ekolo twalinde la posa ekolo ebika mabala bana misala makambo tokosala ngo tango ekolo ezala kimia lelo tokozwa mbela ya bandeko na biso tobengi mpe bino bandeko lobi tozala bango ebele liboso ya ambassade ya belgique lobi tozala bango ebele liboso ya ambassade ya belgique biso bonso totelema kokele kotika memo na biso tokofinga te tokobeta te tokotambola na kimia tokomi liboso ya ambassade totangi memo bakoti batiki tobaluki tozongi twali na ntina ya likambo te mpo ete bakoboma biso bayilamuka oyo ezali bongo peuple tosangana lokola moto moko mpona kopekisa likambo oyo na nsima ekoki na ambassade ya france tokobengisa bapanzi sango tokotalisa bango modalite oyo peuple esengeli atambola mpona liberation ya mboka na ye ndeko oyo koboya kosangana na biso etali oyo kasi na milelo kobenga oseya de la presse congolaise te tolingi esengeli babanga yo mwana congo esengeli te babangisaka yo est ce mwana congo akobanga akobanga te kasi akobangisa biso tobangisa po ete monguna aleka biso te daniel safu na mike mukebai toyoki lokola nyungunyungu na emission na bango bautiaki kosala oyo balobaki ete glissema ezali te toyoki lokola bakangi bango na boloko suka na biso yango wana toyebi te nini ekoya na mikolo mezali koya soki tomilengeli te po ete bato nyonso bakokima yango tolobi ezali ntango ya kokima te ezali ntango toaffronte réalité wana soki biso banso bato bakokanda biso na gouvernement ya félix bato félix akani ya liste na ye mpo ete bakufa bato félix alingi bango baloba te mpo yazwa bokonzi ya moyibi tia koma nango oyo biso tolobi tokoarrete yango kaka na 2022 oyo pamba te toyebi eke maponami ekosalama te toyebi eke bakobunda etumba soki biloko oya kopesa kabila kabila sepe nango ayebisi moïse katumbi tozwi yango cela veut dire bako sala négociation donc bakokipe ata peuple te mpo barendre compte na peuple yango lalobi peuple congolais nous les patries ou la mort nous vaincrons toali wana kotambola lelonga yango naye kopesa o lisu makasi naye kopesa o lisu makasi pinzoli ya mawa lelo ebongwani ya koseka koseka nango yali nini mpo nzambe ayebi atielo yembo wana kati na nga bino bato boyebi yango
boyemba yango nzembo ya Marie Misambu alobi penzoli ya mawa lele bongwali ya koseka c'est que nzamba za na projet ya malamu tango to okolela esengwe zali tango to okolela esengwe zali yango ya lobi totele mebiso banso ko ete to bunde to ba valeur to za la déterminer makobo mabiso nyoso te bako beta ka biso poto ko banga bako beta ka biso poto lingi to kobali ka moko mais ngai na ko boya mutu la parti politique d'Haïti mais na lobi peuple na ganga ki na lobi SDZ infiltré ti na mine bo monite bo monite lelo boyo kite boyo kite nzambo azakati na nga alingi Congo yango la ko beta ka ndela na ko yoka ngai te matoi mangongi nde makambo e kuyela bino mais na yebi ete ata président eli a monike lelo océan mais président Eli tarna ne zati zonga na awande la soukisi kabuya l'homme puissant on ne change pas l'équipe qui gagne atondo ezala na yo penza babatela yo moni passe mingi pour ne kolo Congo bakanga yo banyata yo bakelo ko bwaka yo la bisike longo baniteo babeto na ntolo babwaka yo la bamis tuka accident ba lacrymogène mais nzambe wana azali na biso longo akubatela yo mosala zo sana océan du Congo suka suka nzambe akufuta yo otala mokilité tala océan nzambe wala batela yo merci na Jude Kadorateur Misap Electrique bon rétablissement la Pape Jay directeur recherche stratégique sango mokonzi para bemiso babiso ba pour remettre Angola no bondia botard de bono itina ere misio kokome na bino mamour d'Angola na mokite no Florence ya Matondo Mido mbote mingi na papa Alfred na mama Clarisse États-Unis d'Amérique équipe polaté en États-Unis d'Amérique équipe kopola kate en États-Unis d'Amérique merci na mana nangana kundia na ngai na États-Unis d'Amérique merci encore une fois na ndeko ngai ah mana et bisa na zwa ki $50 na yena boende bande ko nangana ukaka passe ndeko nangana za na boende mais le bapon aussi à $50 de chaque fille bon bato ya bonza ba ko pambola te mana nanga na kunjala na ngali kazi da mega na ndeko na nzamba ko pambola yanga mokonzi na Angleterre nzambe a pambola bino nzamba pambola o papa Mikael na musala makasi ozali ko sala nzambe azom selo ibele courage papa akacha musala pas ses ali kasi tele mangwe nzambe wa ko pambola merci encore une fois na joli kané konto bokelo ko nefa mpekato na Suisse na mama Zambe aleka na kopambola bino ali botamo bimba mama dolo na Suisse que Dieu vous bénisse mama nzamba pambola na misalo za kosala merci na de Bruno na Autriche que Dieu vous bénisse papa na G3 na Australie na mboka Désiré Botuna na mama Elizabeth Botuna merci encore une fois mama Celestine bon rétablissement nzamba pambola ko tele mokosala na kombola Yesu merci encore une fois na ba mama missionnaire ah ba mama missionnaire na plus trandé la mboka ya bakoka lumumba na mboka ya nita baba ifokuyo moto nzamba leka la kopumo na bilo ba mama missionnaire mama Odette nzamba pambo na bilo nyoso azana bino misala ya maboko na bilo ko simba mama solo moko na ko proposer bino na mikolo misali ko ya to e bandeli to ko sala yo nyoso ozo luka mama osea yo nyoso ozo na posa ya mama osea mama osea sali wana benga ina boboto kasi bande ko langai sango ya maweza likabu ya lompu sa asi misala yango yalila mwa koli moko ya basutie ba iko tindela mama osea ina ko lakisa bilo ba image yango atu ba koya nango vraiment bande ko boki ba peta mso basutie yango se komi de ko moko lobaka na biso kala kasto monte kasi basutie na bisiko ba belle moto ya mabele vanda yali bongo na ba mai pe ba mbwa misatu to ebite poison to ni de ko langa soko pesi nga kado na so na sima nango ko no mobo manga e ko sa yango na ko tel sabino yango po minute niki kasi na misu ya sikato ya Bruno soki ba yena nango abaye na kolakisa na banze nde kwa yena ngopesa biso mwa minute papa Bruno zola biso basutie wana to ebala ko tel sala molongo mobimba nini ezali bongo koleka pe bato bomike misa tango po ko somba soutien to mwa kolie ko ya fungola yango na kati tala soki ali poison soki ali biloko nini en tout cas to ko yeba te matondo la ndeko na lombango yango to ko lakisa bino ezali bongo sango ya mawa makomela biso bomoi na basoutien o ezali bongo soutien ya libongo bayike to kotalisa bino ba misio po te mabila biso ngonga pe po to yeba kozonga soki ofungoli yango lesika oyo ozomona ndeko na ngai tala kabamba na sachet oyo bacheli biso na kati ezali bongo na mai mai oyo
tina na ngoto oyo ebate pote biso to lata ba soutien soko pasoli liquide oyo ebimi yali bongola bambuma kasi nini ko sala moto ya mabele ya ndeko tango boko sala biloka bo mama moko alobaka na biso kala uta la Belgique alobi bote la ba soutien ba ko kabela bino yali bongola biloko na kati kasi video yango na ebi ko bebi sesengele so to kata soli po simbi a okoyoka sachet zali kabuya to sala yango nokila ko kata bandeko bolimi sipo to komi na suka tango ezali bongo moke. Ce que j'ai été libre, c'est que je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire tozali bongo ya solo, la posa na bilo pe le sungi la bilo, kasi na modele ya boete pe ya kuboma, bayi molongo mobimba. Boko muna bilo ko yango, ezali bongo pasi, mayi oyo, esiku tu ebimi, esileli, tu ebite soko yekosala nini, bomoni bambuma na yango, yango yo, ezali bongo na kati. Sango ya mawa, likome la bape plenyos. Kufa ya bato, ekosala bilo nini, etumba batu bako bunde ya bavalea. So ki pebo komi na ta ya kosasine, tu le peple Kongo, oye pa koye bate, boye na ba rivajo, ya sombi, alati, nasime bebi se eto mabele to kanser, ndeko langayi osu nini. Talati na toko luba ete, bolingo, eza la bongo kati na mite malabiso, ya boende toko boya. Yango mwenye tolobi, motoloso wako pesa biso eloko. So ki tozu yango, esengele kosala nango lo sambo. Pemba na bayo ba ikolo Kongo, ezali ya loku tate yali ya solo, ngayi natali sibino. Bokeba, bokeba, bota la makabwe kule kalamboka, biloko bako yela biso, yakobo mabiso, bokeba. Nzambe apa mwole bilo nyoso. Soki, Yesu ayete, toko kutana, poto mwole tunda ya Kongo. Le number one yosea de la presse, Kongolese jika eme, Dieu ne loso mwole de tout le temps. On est là, le patrie ou la mort, nous vaincrons. Que vive la République démocratique du Congo, que vive les Congolais. Aïe.